Ciel ouvert, olefungwami, nkembo na Nzambe emonani, loboko na Tata esembwami likolo balingami na ye. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, oh, ciel ouvert, ciel ouvert, oh, ciel ouvert, ciel ouvert. Ndeko landaka yango, ndeko talaka yango, oh, na Vincent Makela. Mbote na bino baye banso bolandaka biso na chaîne na bino Ciel Vert TV. Tika ete Nzambe aleka na kopambola bino bato bolandaka biso depuis Ciel Vert ebanda. Bamosusu bokoti mpe na katikati, bamosusu bokoti mpe na suka. Nzambe aleka na kopambola bino. Tokomi na suka ya mbula mpe tozokota na ebandeli ya 2025. Yango wana nga mumbu na Nzambe, Pasteur Vincent na ye, mpo nasolola na bana Nzambe ata mwa ntango moke. Tika te nkombo ya Nkolo ekumama. Tobondeli. Nzambe, nakumisi yo, napamboli yo mpo ozali mobateli, mosungi, mopesi na bomoi, yo oyo ozali Nkolo souffle de vie ya bato. Esepelisaki yo kobatela biso 2024 mobimba kino tokóma na suka, tokɔta na 2025. Papa, natondi yo mpo na babienfait na yo, natondi yo mpo na sante, natondi yo mpo na bolamu na yo, natondi yo mpo na bolingo na yo, et surtout natondi yo mpo na ngolu na yo. Natiki Nkolo na maboko na yo émission oyo, Nzambe, oyo nakokabola yango na bana na yo baza na 5 continents na mokili mobimba, mpe baza na bandako na bango, baza na babiro, baza na mituka. Nzambe, bakosepela kolanda moumbu na yo, le pasteur Vincent Makela, le patriarche. Tika ete Nzambe ozwa lokumu. Merci mpo Nkolo ozokotisa biso na 2025. Ezali année ya porte ouverte ya makambo ya malamu, ya makambo ya kitoko. Tika te kombo ekumama. Natomboli yo à travers émission oyo, baye bakoyoka yango, bakolanda yango, ngolu na yo Nzambe ezipa bango mpo na lokumu na yo, na kombo na Kristo mwana Nzambe na bomoi, amen. Nabeteli, tobeteli Nkolo maboko. Bien aimé, Nzambe apambola yo, yo moto ozwi biso mpe na kosepela obanda kolanda yango bande ebandeli kino suka, et puis osabonner na chaîne na biso ya Ciel Vert TV. Vraiment ekosala bongo malamu. Opartage mpe émission oyo ya naza kosala mpo na bana nyonso ya Nzambe baye baso balandaka biso na Ciel Vert TV. Nzambe apambola bino. Na micro eza wa bino le pasteur Vincent Makela Meshak, bato mingi bazobengaka le patriarche. Mpe na kamera kuna toza na l'homme valable, mwana nsuka Nzambe, petit frère Jésus Christ, cerveau électronique, Cédric Makela. Nzambe aleka na kopambola ye, parce que bon, baza ba cerveau moteur ya chaîne na biso mpe ya chaîne na bino. Sa bango bokomonaka biso te. Napesi mpe merci epai ya Caleb Makela, ingénieur Caleb Makela. Nzambe aleka na kopambola ye, ye oyo aza bongo kosunga évangéliste Cédric Makela. Napesi mpe merci epai ya journaliste monene ya Ciel Ouvert TV, babonana na ye, pasteur Flamme d'Angola. Nzambe apambola ye, aleka na kosunga ye, aza wana, aza kolanda émission en direct. Mais bien aimé dans le Seigneur, mbula 2020 2024 esili, ezalaki année moko ya bamakambo ebele. Tolekisi bamakambo ebele na année oyo ya bamabe. Bambula ebeti, ebomi bato, bamasuwa eza kozinda, babato ezindi ebele. Otali guerre na Est, bato bakufi ebele. Otali guerre awa na Bandundu awa, kutu c'est comme déjà na ebandela Kinshasa awa. Bato bakufi mpe ebele. Otali ba mort na ba famille na biso. To perdre mpe ba, ba, bana, to perdre bato oyo bazalaki cher mpo na biso. Vraiment napesi na, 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 na ba courage na ba famille oyo babungisaki bandeko na bango, bobungisi batata, bamama, baleki, bana, bayaya na 2024. Tika te Nzambe a console bino, Nzambe a reconforte bino susu, apesa bino makasi parce que ezali fin du monde te. Nzambe aleka na kosunga parce que makambo mingi ya mabe eleki na 2024. Alors tozokota na 2025. 2025 oyo Nzambe ndenge arevelaki mosali na yo nazali, ezali année ya porte ouverte, mais eza année ya beaucoup de solutions, beaucoup de bénédictions, eza année ya beaucoup de bonnes choses. Crois-moi ce que je te dis. Mais mpo na ba bonnes choses oyo ekomela biso, ezala na biso, bien aimé, nakosenga yo totanga na chapitre moko na verset moko pamba, bongo nsima nakokota na bamakambo oyo Nzambe atina motema na ngai mpe kosuete babonana na baye nyonso bazali bandeko na ngai kati na Nkolo mpe bandeko na ngai na mosuni na nkombo na Yesu. Tozotanga mokanda na Jean chapitre, je crois que Jean chapitre 14 verset 6, soki naza na bonne mémoire. Ndeko Caleb oyi kotangela biso yango na kombo na Yesu Masiya. Jean 14, 6. Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Bien-aimé, toti kotanga Jean 14, 6. Toyoki oyo Bible eyebisi biso. Yesu alobi, ngai nazali nzela, nazali solo, pe nazali bomoi. Moto moko ntango okomaki epai ya Tata, epai ya Nzambe, soki aleki na nzela na ngai te. Yango nabike 2025 oyo Nzambe autaki koinspire nga mosali na ye, nayebisa liboto elandaka ngai, ezali année ya ba porte ouverte. Yango moni Yesu alobi, ngai nazali nzela, je suis le chemin, la vie et la vérité. Alors, lokola 2025 eza année ya ba porte ouverte, ba porte oyo eza ba porte makambo ya malamu. Mais po makambo malamu yango tozwa yango na 2025, esengeli tokota par Jésus-Christ. Parce que c'est lui le chemin. Tango koti na nzela na ye, ozwi vie. Je suis le chemin, la vie et la vérité. Donc, okoti na nzela ya Nkolo Yesu Masiya, eloko ya biso kokuta oyo na 2025 ezali vie, bomoi. Bomoi eza kaka souffle de vie te. Bomoi oyo Bible ezoloba awa eza makambo nyonso ya malamu oyo ngano tolukaka, oyo ekokontribue mpo na bonne marche na biso, ekokontribue mpo na joie na biso, ekokontribue mpo tozala heureux. Bon, biloko ezopesa biso tozala bomoi ya kofuluka, bomoi ya esengo liboso ya Nkolo. Mais mpo ozwa yango na 2025, kota nanu kati na Yesu. Yesu oyo azali nzela, azali bomoi mpe azali solo. Okomona biloko oyo okokutana na yango na bomoi na yo. Je crois que 2025 eza année ya déception te, eza année ya kolelalela te. Toleli mpe trop. Nzambe akoki kolela biso ndenge aliberaki libota na ye oyo bazalaki na bowumbu d'Egypte, ndenge mpe Nzambe azosepela na 2025 alibere bomoi ya ngai na yo na makambo ebele. Oluka babikanda ozwa te na vino mobimba, otikaka kobala te na vino mobimba, ozalaka na ba, ozalaki na, na, na maladi, ozalaki na mikakatano, ozalaki na baproblème, bamakambo ozalaki koluka kosala esimbaki te. Koperdre espoir te, 2025 ezali année ya porte ouverte. Nzambe afungoli yo baporte. Kaka makambo oyo eshuwaki, meka lisusu, okozwa solution na yango. Nazosakola likolo na yo na nkombo na Yesu, yo moto ozolanda ngai. Bien aimé, même na etonga oyo ngai nakambaka, Vaille de Bereka, oyi kotuna basali ya Nzambe lokola balon valable, akoyebisa yo. Nasakolaki na eglise, nalobaki bokomona elembo ya liboso oyo Nzambe akosala mpo omonaka eza ba porte ouverte, eza ba mariage. Lobame, nalobaki yango te? Olobaki yango. Ok, Kaleme, nalobaki yango te? Nabaki elembo oyo ekotalisa ke 2025 ezali année ya porte ouverte, mais makambo malamu eza ba mariage. Kaka na ebandeli kaka ya mbula oyo, na église oyo nazokamba, tozobalisa déjà 2 personnes. Kaka na mois janvier ana ebandeli awa, toza déjà na 2 mariages. À part wana, makambo mosusu ezali ebele ebele, tobanda kotatola yango awa, parce que Nkolo afungoli biso baporte. Toleli mingi, vie chrétienne ekoma lokola vie kaka ya bato kolela, kolela, kolela. Me mbala oyo Nzambe aza kopakisa pinzoli te, bazokausa kati na nkombo na Yesu Masiya. Yango wana Bible elobi boye ke Yesu alobi: nazali, je suis le chemin, nazali nzela, nazali bomoi mpe nazali solo. Moto akokota na nzela na ngai wana akozwa bomoi mpe akokutana baverité. Bien aimé, année 2025 okoyeba baréalité na baverité ya bomoi na yo, na makambo ebele oyo ya malamu Nzambe akosalela yo. Bien aimé, kabola prédication oyo, mo exhortation oyo naopesa yo mpo na début ya 2025, mpe landa yango kina suka, kozape te. Nzambe akoleka na kosunga yo mpo na okende yango mpe na suka. Yango wana, bandeko balingami, Nzambe abomba, abatela yo, apesa yo kimia, sante kitoko mpe bomoi molai. Nzambe apambola na nzoto mpe na molimo. Bamakambo nyonso ebonga oyo kosimba epambolama, oyo kana ekosala epesamela yo na 2025 oyo. Échec ya 2024 elando na 2025 te. Bamakambo ya 2024, kolela, baéchec, batâtonnement, bamaladie, tobloke yango à partir ya le 31 décembre. Déjà esila wana. Soki otikaka le premier, porte efungwami mpo na yo, porte ya makambo malamu. Makambo malamu elanda yo, mpo to ngai na yo tokumisa Nkolo oyo apesa ngai no bomoi, oyo atinda ngai na mokili. Soki otangi na Psaume chapitre 27 verset 1, Bible eyebisi biso likambo moko. Nakanisi Caleb akotiela biso yango mpo toyoka yango. Psaume chapitre 27 verset 1, avant na souhaiter ba ba, ba bonne année ya 2025 epai ya baye banso balandaka biso na Silver TV. Naye te soki aza prêt, tokei, frère Caleb. Psaume 127.1. Cantique des degrés de Salomon. Tombola mwa moke mongongo. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. Zongela yango susu. Psaume 127.1. Cantique des degrés de Salomon. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. Oyoki, bandeko balingami, na Psaume 27 verset 127 verset 1 elobi: soki Nzambe akotonga ndako te, moto akotonga kotonga pamba. Soki Nzambe akobatela mboka te, moto akobatela kobatela pamba. Alors bandeko, bandeko balingami, Bible elobi ke: ne savez-vous vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Bien aimé, awa mboka Mpe na ndako Nzambe azoloba ezali nzoto ya moto, parce que nzoto ya moto ezali ndako mpe ezali mboka oyo Nzambe avandaka. Soki moto akotonga yango te, akobatela yango te, na makasi ya ngai na yo tokokoka te. Alors na 2025 Nzambe nde sikoyo abandi kobatela, abandi kotonga, afungoli biso baporte mpo baechec na biso ekoma ba victoire, ekoma ba réussite. Epai kaka oyo eshuwaki me ebongo na victoire mpo na 2025. Epai makambo okokaki te ekokela yo na 2025. Epai olelaki, olela su te, mokoma koseka. Epai ozalaki na mawa, mawa na ebongama esengo. Epai kaka bakitisaki yo, Nzambe atombolo kaka wana. Epai oyo bandimaki yo te, bakondima yo. 2025 eza année ya kitoko, année ya bonheur, année ya makambo malamu mpo na ngai na yo. Natombo loboko na ngai, nasakoli mpo na yo au nom de Jésus Christ. Ezala année ya porte efungwama mpo na yo, ya makambo mabe te, me ya makambo malamu. Porte ya makambo ya mabe tobloke yango na 2024, me porte ya makambo malamu tofungoli yango na 2025 mpo na yo au nom puissant du Seigneur Jésus Christ. Esalamela yo ndenge nasakoli likolo na yo. Nzambe azalaka nsima maloba na ye mpe nsima maloba basali ya Nzambe mpo na kokokisa yango. Tika Nzambe oyo aleki likolo apambola yo, yo moto olandi mpe olandaka Ciel Ouvert kobanda ebandeli kino na suka ya biso totiaka. Nzambe azala na yo. Yango napesi bino nyonso tu babonana na bino. Bonne année, bonne année 2025 mpo na bino. Bonne année ya 2025 na l'homme valable, na passé flamme, na Kalebe, na libota na ngai frère Makela, koba na mwasi na ngai mama Bene, mama Benedicte Makela. Bonana na ye, bonana epai ya bana na ngai ya mai Makela, licencié mpe servant de Dieu Sephora Makela. Bonana epai ya mwana ngai aza bongo na Angleterre, napesi bambote mingi na mwana ngai mobali aza bokilo na ngai Esther Mabengi le diamant noir. Bonana na yo na mobali na yo frère Yves, Nzambe apambola yo mpe apambola bino na bakoko na ngai. Bonana epai ya mwana ngai Plamedi Belive Makela, bonana epai ya Delis, bonana epai epai Précieuse, bonana na famille na ngai Makela mobimba ya Nzeze Experience na mwasi na ye mama Brigitta, ya Timothée Makela na bana nyonso, ya Charlotte Makela, Makela na bana nyonso, ya bebe Makela na bana nyonso, ya Jean-Marie Makela na bana nyonso, servante Blandine na libota ne bomba na mobali na ye pasteur Pierre Lukoki. Nzambe apambola bango vraiment. Napesi bonana epai ya bokilaka mama Marcelo, napesi bonana epai ya Barashi Bene Moke, Grace ya Moke, bonana epai ya Frère Beni, bonana epai ya Fibo Fibo. En tout cas le mpenza bolimbisa, natanga mpenza, natanga mpenza bakombo. Bonana na bana nga baza mona États-Unis, Nzambe apambola bango. Lievin, Nzambe apambola ye frère Lievin, mwasi ne mama Gigi, nake epai ya mwana na ngai Mwayuma Gracia, bonana na yo Sylvie Kigalu na bana nyonso, bonana na yo nyonso osalaka mpo na ngai eza na motema, mpo alingo makolo eza na motema, evanda mpenza na motema. Bonana epai ya Patrick Kamanda, bonana epai ya Joe Bobo Libanda na Amérique, bonana epai ya ndeko Cédric kuna na États-Unis. Bonne année epai ya papa Jean-Jacques, Jean-Jacques na mwasi na ye mama Poli. Bonne année epai frère Galilée. Bonne année epai papa Edu, Edi Tshisungu l'évangéliste. Epai mwana Popi, mama Nancy, mama Nati, mama Mati, papa Anissé. Bonne année epai ya Mimito Maduda, ma fille chérie na mon fils chéri frère Yava. Bonne année na bino. Bonne année epai ya Iget Simao na si motema, ma fille chérie. Bonne année epai Coco Ping Pong le grand comédien na libotene mobimba na mwasi na ye. Bonne année epai ya grand prêtre Mangobo na mwasi na yo mama Fatou na libotene mobimba. Bonne année na bino. Bonne année pa Sir Blessing na poto. Bonne année na, bonne année epai na bino nyonso tout ya veille de Bereka, église veille de Bereka. Bonne année na basali nyonso ya Nzambe. Bonne année pa koko na ngai Naomi na poto. Nzambe apambola yo. En tout cas bakombo eza ebele ebele. Bonne année na bino nyonso oyo bozali bato bolandaka biso na Ciel Vert TV. Bonne année na bino, bonne année na bino, année malamu ya 2025 mpo na bino. Nzambe ya likolo, le Seigneur Jésus, le roi des rois, le maître de tous les esprits, Nzambe ya circonstance mpe ya temps, asala bino bolamu. Bonne année, bonne année, bonne année na bino. Sola te kombo te limbisa, mais bonne année na bino na kombo na Yesu. Bandeko bona ndeso ya Ciel Ouvert TV, bonne année na bino. Bato boza na France, na Angleterre, na États-Unis, na Belgique, na bamboka nyonso tout, bonne année na bino. Bonne année pa Saint Amouri epai ya ndeko na yo Saint Amouri, Stéphanie Amouri. Bonne année Jonathan Manzila, Nzambe apambola bino. Bonne année na epa Sœur Balbini Mondele. Bonne année epa Sunda Ariette na mbali na yo. Bonne année na bino. Bonne année. En tout cas, bakomi osi échappé nga, mais Nzambe aza na bino, apambola bino. Ba boza na Afrique du Sud. Bonne année passée Micheline na mobali na yo. Nzambe apambola, apambola bokilo na ngai. Bonne année na bino. En tout cas pona lelo nakomi na suka. Année oyo tozobanda na fungoli yango au nom de Jésus pona bomoi na yo. Okoki kosala yango te na bane nyonso eleki na 2025, sala yango. Tika ete Nzambe aleka na kopambola bino na bondeli. Kolo merci pour la moi exhortation moke otiaki na motema na ngai pe pona ko souhaiter ba meilleurs vœux et pa ya bana nyonso surtout oyo to partageaka na bango parole na yo na Ciel Vert TV. Nzambe eza na bango, pambola bango na kombo na Yesu Masiya. Année oyo tozobanda eza année ya kitoko, année ya malamu mpona biso au nom de Jésus-Christ. Amen. Bonne année pa ya sœur Mariam na Belgique. Nzambe azala na yo. Kolo vraiment asunga biso. Année oyo eza année ya kolela te, mais année ya kitoko, tokutanaka en bonne santé mpona lokumu ya Nkolo na kombo na Yesu Masiya. Amen. Merci. Ciel ouvert, lefungwami, nkembo na Nzambe emonani. Loboko na tata esembwami likolo balekami na ye. Ciel ouvert.